La plupart y a porte-parole, oyo baza na ba orchestre ya batu, baza ba flatteur. Pe balaloyembo. Balaloyembo. Oh, vena nga modoko ba benga ke balaloyembo. Attends piano. Et balaloyembo. Azana. Un musicien. Wapi? Na light music. Ezaraka. Yo epi pe light music te. Na bien ngote. Bina mutu za full boss bina filé. Na PC mbote place à. Bonjour, nos abonnés, sa vérité universelle. Très à l'aise de vous retrouver partout. Vous êtes très à l'aise de vous retrouver encore une fois dans l'émission les news de Joyce. Les news de Joyce, c'est toujours quand on a pour envoyer la bino. Bah news c'est vraiment réel. Bah news vraiment c'est vraiment pessimboa boy. Quand il est cabino mélange à news na vérité et puis ça poison pour babi a ande zaka. Vérité universelle. Ah rien que la vérité. Ah ande vraiment tout le barabo solo. Ah vraiment dépasse ma cambo ezalaka babi Joyce Tumba autrement dit Benzema de la presse azaka toujours on a pour nous saler la bino musala. Je parle derrière la caméra, je dis bonjour à mon caméraman babi Ozemi di énergie mobile à ba fossette les longues jambes. Je dis bonjour à toi, je dis bonjour à mon boss maître John Moté, ma maman Micheline Babi, je dis bonjour à vous, je dis bonjour à toi. Tracy, tu pamba de Paris, hein? Babi, moi, ça nzela mine, moi, ça pembe. Là, on a boire que bon, on a un moment boire qu'à banser aussi, kawa. Ah, moi, c'est pembe, bon, on a bon pembe, ça fait déjà du bien. Je dis bonjour à toi, Ritz Omoti, la patronne. Balobi, Divine Kavir à la maman de Manuela. Je dis encore une fois bonjour à toi, hein? Balobi, Naomi Bekang à porte-monnaie magique, Linda Barbie Noire. Bangonde bayanga quand on a bino les news de Joyce lelo no zalanga moté les news de Joyce lelo no koyambela bino Mathieu Mavuzi quand on a bino en tout cas news na news ozemi fongole langa déjà caméra na invité nanga bonjour. Bonjour ma sœur. O seki ni na sengonyo so bokoti na na plateau na biso. La koti la sengo pour apparence na yo ni maté que vous en nengo ça. OK, biso ndezaka musala deka tomsa baboni ni sa vérité universelle. Mbali excusez nga en tout cas mbali boso to sa émission na yo comprendre mbali boso na sa émission na yo ndeto zaka na yo ndeto mona na ndeto solaka na ebite ke oya plateau po oya mangala plateau ko oya manga bona kasi uti oya mangalo ka tanti ma sœur moko boy no ke nanga lokaba odile manzaka lokola ba fifisiwa lokola ba Karine Mokonzi na moi apparence à qui mione ba kanset OK malil hein en tout cas merci à ton ndenge ya minga na émission na plateau na yo pona banana na pesi na ba bon week-end pe ba mbote na ngai na batutu na patron na ngai Robinho Mondibu El Generalissimo papa chic l'homme à la peau blanche mais au sang noir Robinho Mondibu El Generalissimo mon boss mon patron mon papa na pesi pe na ba mbote na batutu batika ngate Cédric CKB hein Cédric CKB hein Kabongo Cédric Kabongo depuis Canada et PDG Tedika Dimale King yanga moko PDG Tedika Dimale King pena bosani les soute mutu nanga nazani na kini awa marqué confinement mais atika ngate Mathieu Mabuza Stallone mabi na peso ba mbote place wala en tout cas merci à toi. OK Mathieu Mabuza okokisu ko rappeler moi na batu musu ba yebi na ba OP ba yebi te balimba yeba Mathieu Mabuza zanani. Ouais, Mathieu Mabuza n'est pas fini boy, naza travailleur na orchestre chiffre 9. Oui. Naza travailleur ya patron, ya entreprise au babengi chiffre 9, ya orchestre au babengi chiffre 9. Patron nango eza Robinho Mondibu El Generalissimo, patron papa chic Robinho Mondibu azo pesa lumière, azo pesa le kumu ya Congo libanda ya mboka. Sentir doza artiste musicien o nga Mathieu Mabuza naza porte-parole na ye, on a travaillé pas na ye. À part que porte-parole naza sous conseiller privé, hein, conseiller du chef. Donc conseil du chef quoi. Donc naza conseiller na ye, naza porte-parole na ye, naza pe messager donc naza presque moi belé, naza donc messager na ye quoi. Vous comprenez? Au venant Robinho Mondibu aza artiste oyo bazo sala le kumu ya mboka libanda. Vous comprenez? Tant tous na artiste minene na mboka o le kola ba grand poète Fally Poupa, le kola ba grand poète Robinho Mondibu quoi. Donc on a travaillé dans l'orchestre chiffre 9. OK, comprenez que nous sommes déjà avec Mathieu Mabuza pour comprendre le lot vraiment et ça n'est pas facile parce que to ko meka vraiment hein ba question na binone c'est le lot trop ça l'effort ya ko posa Mathieu Mabuza nani au conseiller pourquoi au président Robinho Mondibu ba dire na ye komi mabe mingi ba dire ne ko mabe na ndeni
Robin Mundibu soit leki karaba. Soit leki azo cracher. Un d'abord babi ba memaki le quoi angulu na poto. Skoto linga to ba d'abord président fallait pesa ka invitation bien amema ka epeka ande bat bolo babon. So ba pesa invitation te na makamba bato yande. So go invitation te na makamba bato okoya ndenge nini. Obi bele ba artiste na Congo na biso ba jeune peka le roi Robin Mundibu ba luka ki ba zo ta invitation wana ya Robin ndenge ba pesa Robin Mundibu invitation par le king fallait poupa. Obi combien d'artistes congolais ba luka ki ba zo ta invitation wana bazwa ki ngote. Vous comprenez? Batala ke bango bazano ba vedette so to bengisi bino na makamna biso to gagner nini. Mon grand peut te fallait pour batala ke na mboka le roi Europe, le roi na Paris, vous comprenez, ba ivoirien, ba camerounais, ba tanzanien. Donc au moins concert on a bien artiste aleka ba Congo. Mais ba katela ke mundelu. Te mama yoka te mama na ngai. Mais ba azaki invité, azaki to azaki te. Ata mundelu ba katela ke yozolo bana ndenge bino bolinga bo bimisa ngweza mabe. Pour mundelu ata on lobi da mundelu, c'est au moins déjà mabe. C'est ko mona ke to mona ke te. Obi combien de personnes bazali na salle wana? Obi combien de personnes bazali na salle wana? 600%. Oh bah tout bazali na salle wana ba congolais là bazali sur 25%. Oh tout ba tika na ba étranger. Parce que tel niveau ba obi na misu na misu. Tel niveau ba obi na tchana no boy. Parce que moni ba artiste mususu bazolo bana, bazolo ba ke o Robin Mundi ba maki ba luka ki occasion wana ba make up soki ba na succès. Ba moni ma ke Robin a telemi wana ba nitanga bimika boy. Mukile gangi ka ba congolais temba zaki wana. Ba congolais tu bazaki wana ba pays différents bantier bazaki wana o ba ko soutenir musique grand point te fallait pour pas ba tala bo el généralissime Robin Mundibu Angelou abimeli bango na podium wana. Vous comprenez? Parce que ba jeune talent mususu baza awa na Congo banda ko luka occasion wana yango ba pesi bon bilobela bote Robin Mundibu kenene ka 10 jours ne ka ça le spectacle la zone na. Ok, toi tu déjà na ba news hein Rosie na pandi déjà pour osé mi la CP la rala to kota vraiment na ba news. Mathieu m'a vu to moni Robin Mundibu ba sali live na Instagram alobi que ba porte-parole ay ba ramsa na mona ba mouvement te pe ba porte-parole na ba directeur en marketing boyaka pour na ko flatter ba leader. Parce que yo des choses à porte-parole c'est que permet na Robin Mundibu yo ya ko flatter. Na flatter ki makasi. Na flatter Robin Mundibu makasi patron na bona flatter na flatter patron ba tout mususu. Na ke flatter patron ba tout mususu. Na flatter Robin Mundibu makasi. Premier flatteur na orchestre ça non nga. Premier flatteur et pas Robin Mundibu zanga na flatter ya solo. Mais tout le monde baninga mino ba porte-parole musu ba sepela na ngote parce que na sala déjà émission ka awa na suprême azana kanda za porte-parole il y avait un abisso babi important piana yale. Ah, maman sauter page. Oh, comprendre. To sauter page sundeni. Mais au motanga batu bozotanga ba jeune talent to yebi bango na te otangisa ba komba. Omoni el généralissime Robin Mundibu patron na ngai aza artiste congolais oyo Afrique mobima ezotie la misu. Omoni Afrique tant bazotala maketo na ba artiste minene batsaka Robin Mundibu. Na monde entier ba yebi keza fali poupa artiste congolais o ayebani monde entier partout dans le monde. Babi Robin Mundibu abetini. Maman yokate o ba yebi partout dans le monde et ça bon kapite fali poupa. Mais ce que ton ba la Afrique mobimba ba la bonisa el généralissime mta kumba génération musique ya Congo azobima nango ti libanda. On comprend? Omoni bisonde to za boye toko landa kaka makambo susu teke so mutalobi i biso to comme sango o so mutalobi o to comme sango i. On comprend? Omoni faut tala mutu bien Robin Mundibu alobi omoni ba omoni eloko wana ngano yebisa na ba frère na ngai ba grand frère ba master bandeko en tout cas to interpréter ngo mabete to interpréter ngo mabete na bika biso to zwaka makambo rapide après si ba porte parole ba siliki makasi ba na kanda parce que son amina che to chelo makambo si prend malobaki atom subitumba pe ko bimana nzela mo likofi pe bobwakani parce que bon baza kanda na yebite na obeta likofi na muto zo tanga na yebite si premte na yebi ko tunani si nani nguna yebi na ngai ete muto zo tanga comme na yebite omoni Robin Mundibu balobaki boy omoni eza la plupart oui la plupart ya ba porte-parole oyo baza na ba orchestre ya batu baza ba flatteur
à généraliser batonios tout est-ce que ton Robin Mundi balobi que la plupart va porter parole à généraliser batuté à lobité que badadi mo la ba flatter à lobité que ba vena biso ba pi Roger ba flatter ba Roger ngandu ba flatter à lobité que ba Mosaka vena nga Mosaka za flatter à lobité que nani Sankara de Kuta za flatter à lobby bongoté à lobby que Elton Bondo za flatter à lobby que do atique à généraliser batonios sauté ati omoni yomo pendingo za mama nanga to yebi ba flatter o baza ba flatter Robin Mundi butia lobi bongo na orchestre na biso chiffre 9 to yambi ba porter parole ebele o bayaki pona flatterie to yambi ba porter parole ebele o bayaki pona flatterie parce que flatterie on OK ba yela ki ba ma mususu on a besoin que Robin a peso lumière a peso makambo on comprend on a besoin Robin Mundi afula yo mais oye na ndenge mo ya flatter na ndenga ko flatter wana OK yo via kanoba makamu mususu on comprend oza ko envie do moni batu mususu ba yende pona ko bebisa musana biso to ba porter parole o to yé na orchestre to yé pona ko sa musala mo ndengo yambi nga awa ezate fona ndo ba makambu ya batu ya mabete o yambi nga awa wa ponga matie mabuza na pesa information orchestre na biso chiffre 9 na yete na laksa batu kenga na boga na yete na laksa batu kenga na bilambe bele na yete na laksa batu keso bende na yepona pesa information au place on na travail na yete na laksa batu ba tatouage na ngai ba paquet na ngate vous comprenez bato baza ba flatter ba yeba est-ce que vient sur Roger nganda beta ba tatouage ça flatter hein est-ce que vient biso Mosaka est-ce qu'on a beta tatouage hein tu na pesa exemple les la vérité na moi beta tatouage oyo dike aza bongo bon yebite ba jeune frère na nga mususu ba jeune frère parce que ezaki sipo manga tanga kombo yebite ba jeune frère nanga o bazo loba trop bazo mona mutema passe awa ke Robin a dénigré ba porter parole à généraliser bisoté pour ngapena porter parole ton Robin Mundi balobi ke ba porter parole ba flatter et ça la quoi ka tena ngata wa yebi ke matie mabuza za kananga matie mabuza za kana ye o Cédric Abongo yebi keke mo grosso le designer yebi ke matie mabuza kana Robin Mundi ba ko loba bongote pona bango ba ko flatter biso to sala kande musala ba o baza ba flatter ba yebani oyebi bango pe peut-être yo banga no tanga ba kombo mais oyebi bango ngaso na tangi ba kombo na bango ezala kwa na fuli bango po za banzinza mikie ba yaki ba flatterie na bango to moni ke za na ba vanti on ba benga ba to benga ni bango to tse ba on a quarantaine basa na quarantaine donc général Robin Mundi ba généraliser ba porter parole te ba dadi mola baza ba to basala musala bango correct o sentiment que soit les caso pesa programme orchestre na bango on comprend azolo loba ndenge makambo ezali pona orchestre na bango azolo bateke o patron nga boy na suka nango akela nzela mo mabe akende otonga ka patron na ye akende oluka banzela musuna na pas patron na été au sentiment que mutu na mutu zona na mone logique donc ndeti ngandenge na zala ka pas patron nga na bi ke fona travailler na on a pesa information o toza nango na minute o to na confinement les abo to répéter sur ndenge za ki publicité to répéter na coulisses on n'a pas beaucoup na lupango ya na ava beaucoup na résidence ya patron na biso Robin Mundi il faut ba checker yo ozana kashine na yo ozana désinfectant na yo osukole maboko na yo on comprend le programme au bon moment na matie mabuza na mito lokwa to na confinement to na activité moko ezate activité moko ezate ndenge na oya siko ezate na mikumisa omoni nganda na mais là babi ke bino kuna ka bo comment akoma atalaku do président no ndeza na koma atalaku na makambo oyemba za lisute do ndaza na atalaku omoni bato tu balobi bongo ba na succès ata moko te lem suna communion kuto to za ba yebi bango te lem su yo yebi bango ka posa journaliste babi bango kuna nde mungongo ekenda wa pesa ekoma na Cameroun na Côte d'Ivoire ba yebi ba mingongo babi bino so boke na concert président na bino amataka 23h so a koti liko gangi kaka kiti problème ezate bango ba beta ba concert ngo babi bango ba beta ba showbiz olobi ba lobi bango yo mona beta ba showbiz boyo omona concert na bango showbiz te yanan nga tanga na nga ko metanga kombo concert na yo mona concert ya yelete ya showbiz de sala succès yale na modoka barambo vena nga modoka barambo yale na pesi ba mbote wana pena fena nga modoka barambo yale oba benga pena yale mukonza bani webi balalo yembo vena nga modoka ba benga ke balalo yembo ton piano balalo yembo azana un musicien wapi comprenez que nous sommes avec Matima comme ça il ne reste pas battu battu sur bota biso na bana monde entier bota biso yo yebi bien na biso
Pour Robin Mundibu beta na maison mère, abima na maison mère. Est-ce que muto tanga ko beta na orchestre? Na light music. Ezara. Yo et puis light music te. Na bien ngote. Mathieu me vous au sala ignorance to sala ko yebi. Maman nazoloba onga na yebi. Ko yo yebi na tangi na bato yo yebi. O mena minute so bato bana succès na Congo musique yo to yebi na minute za full boss bina filé. Na PC mbote place ali full boss bina filé. Indo samba lume ba gezi mawete ba gaz fabulous. Bango wana nde to yebi oyo make ba opota na ba obunda bango wana. Ba msusu to yebi bango te bazo beta wapi. Babeta ka wapi bana ba orchestre répéta ka wapi ba voyage ka wapi na mito na barumba omoni mutakangi barumba eza full boss bina filé so ye côté ba show makambutu batikela ngo Robin Mundibu Vinisco ba lobeta ka musique ka ba musique na courte joie mama na ngai musique o Robin Mundibu azo mama musique o Robin Mundibu azo beta Cédric Kabongo ayebi Gege Mogoso le designer ayebi makambo na oloba PDG Tedika di Malekinga yema na oloba omoni Robin Mundibu musique azo beta eza musique ya ba congolais te bango bazo beta musique ya ba congolais Robin Mundibu azo beta musique o ezo tambola partout dans le monde vous comprenez Robin Mundibu azo beta musique o ezo tambola partout dans le monde na Cameroun to betaka na Côte d'Ivoire to betaka na Gabon to betaka na Mali to betaka so bino bo loba ke Robin Mundibu bino bo voyage ka te bo critiquer Robin Mundibu na bo loba ke ki atala kuna ye oh chana ye Robin Mundibu ana succès koleka bato nyonso wana ozo tangela nga bakombo mama na ngai Robin aleki bango na succès na succès mais to babi succès o ayemba nde rumba babe ngongo ayemba rumba na koma ya koma na talaku mama na s'il te plaît yo yeba Robin na nini oyeba kai na nini babi tige moko almet ka eza nini vocal yango eza générique to yemba na vocal na ezaka ya rumba ya mutu pe interprétation to ba pesa ke chance wana te yoka na biso ayemba vocal yango mabe so ayemba yango mabe na orchestre kwa maison mais to na nzembo héritier watana ba yembaka boss live na nzembo héritier watana ba yembaka Guy Malela soki Robin Mundibu asalaka vocal mabe to ayebaka ko yemba te ska ngo yemba nzembo wana ango yemba vocal na nzembo wana batu basoka ba album batu basoka ba nzembo ba rumba mibimba na Robin Mundibu nanya na succès na minute oyo bato balobaka mingongo ba voix bazo yemba kitoko nanya na succès na minute otangela nga mutana succès na minute o na musique ya Congo pe na génération Robin Mundibu ba question nga ba réponse yo kasi bon na yebiso vérité na minute o mutaleki bato tout na succès eza Robin Mundibu elle généraliste babi mo lobi na bato musuku o bato musuku bazaka ba envie bato musuku bazaka ba flatter bazwa basi ya poto babi yemo mkonza basi ya poto yebi basi ya poto Robin azwa babi yekutu basa poto somela emi tuka na afote la peine à lemba six to okumisa babi six on memeleni mama na ngai na nyoso bakoloba wana Robin afutelaka na lemba oh Robin mituka oh Robin Mundibu basomela no ba musicien mituka yebite bango orchestre nini ya génération Robin Mundibu mama na nga franchement toza no pe bato orchestre nini na génération Robin Mundibu na génération Robin Mundibu orchestre nini se sombela musicien ata moto ata vélo apamba loba na nga mama na nga loba na ngai mais Mathieu vous babi bolonga babi basombeli ka ba danseuse yo pe babi balongolo na vie amour balobi basombeli ka banani ba danseuse moko pe ka bon problème ete ata danseuse bolaka ko tu filo pe bolaka pe filo mutu ka me pesa mino pe yango mama na ngai yo kana bisayo riti mujinga ski basombela ka kamba mutu ka balaka ka ete ba esa ke to kosombelo mutu ka après ça ni ba réaliser ka yango te chomi na ngwe s'il vous plaît mama na ngai s'il vous plaît chomi na ngwe balaka ka mutu ka te azwa ngote mbolongo danser na biso ya libumu nene papa esui mais balaka ka mutu ka te azwi ngote est-ce que eloni yango baloba te baloba nanu ndeti ngandi ya bo ndeti batu mususu so pesi bango bamo eloko bako piquer crise fo lakai otala nanu na Robin Mundibu la kenga matie fo na sombelo mutuka na bité presse na tando sombela nga mutuka baralo bala wana mituka pesa na sana makambu na sa makambu apesa ki yango yo za matie ba vous ozo bango ozo tuna nga suso na za sir ozo tuna nga suso na za sir sikole boko nzima yoka na bisayo yoka zela mama na nga na bisayo orchestre lokola Robin Mundibu génération orchestre nini eza lokola ya Robin Mundibu o basombela moto ata mutuka ata na orchestre moko o batu bazoya kotia minoko awa bazokoloba aba leader na baba wala wanike Robin Mundibu ayemba niveau Robin Mundibu ayemba na vie na bango tu bayebi Robin Mundibu abimi na maison mère ayemba ka vocal moko ezaka rumba
atie vocal nzem titre liboso na carrière solo ya Robinho Mundibo ezaka Vantar ezaka rumba ba générique e koya après mais rumba yo comment et ça la succès de ba ba Robinho nzem chanson Vantar oye bien ngote lubilu asombi mutuka po ba ya ye yo bien ngote Robinho bimaka na vocal moko après kobeta chanson Vantar wana nzembo nini oyo kokana na minute oyo banda Robinho Mundibo bimisa Vantar ba tout ya génération Robinho Mundibo bayemba ba nzembo moto kokana Vantar oyo tala ba mama yaka ba mapendo ba kamikaze Robinho Mundibo bayemba ba nzembo wana est-ce que bango bana niveau koyemba ba nzembo wana omoni ndenge zana Robinho Mundibo aza artiste à féliciter aza jeune moko aza massa na biso Robinho Mundibo massa na biso. On comprend, à jeune, il faut te féliciter à l'ongoli, tout le chômage dans le Congo. Tout le chômage dans le Congo. Nous avons un matin, nous avons un chômeur. On a dit que nous avons l'ongoli, nous avons un moussala. Aussi, nous avons un chomi, nous avons un Ali Resta, Kanasik, aussi, nous avons un Oasis, aussi, nous avons un Cherry Flash, Patum Bonda, Chakum Bonda, Jonathan Forme. On comprend? Robinho Mundibo longoli biso na chômage apesi biso musala ezo sala ke tozo boko la pe bato baza pembe na biso neti nga musala ni oyebi nga nango porte parole ya Robinho Mundibo so na ki porte parole na zo boko la pe famille na ngai na zo boko la pe bandeko na ngai na zo boko la pe bayeba ngai on comprend pour na saka pembe ya Robinho Mundibo siko muto wa Robinho Mundibo azo memanga na ba voyage azo pesa bato ba mituka azo pesa bato ba fond en commerce siko muto ndengo na comparer na ba leader na bango wana. En tout cas, on va combattre Robinho Mundibo football avec beaucoup de respect. Pour Robinho Mundibo, il y a engagé batuloko biso na entreprise na ye, engagé batuloko ba chomi na ngwe na entreprise na ye, ba mikolo loko ba cherry flash na entreprise na ye, batumoko o mitu esala kama ye leza. On comprend, batondeng wana na entreprise na ye Robinho Mundibo, alisiko yo mutu moko bolela so la yo la muko tsema poudre telo alito o tse chaînette o tse nini beti ba tatouage o na TV o lo ba mabe ya Robinho Mundibo. On comprend. Nous sommes un jeune leader tout au mandate ba leader mso akwera malade ndeke. Duwana suna ngakwela malade ndeke. Ozi leader mso akwera no malade ndeke. Nani akwela malade ndeke pour la vérité universelle. Pourquoi pas bonne comme ça? Ozi leader mo akwera no malade ndeke ba benga no na maison mère pour no akwera malade ndeke. Wana leader mususu. Ba leader mususu ba mido za kwa na wenge. Pesa pombo ya to buaka. Nani abela malade ndeke. Ba leader mususu batuna bango oyemba voile roi ya fali pupa ba boya yango mais lelo ba komo luka bandi make na yemba rappel roi fali pupa mais na debi na yo tango banda aboya kangote aboya ngote nena mama ona na bomba nias ndolobela yo tanga ba pomba awa ba kokanga yo bika libanda ba kokanga ba pomba yo tanga ba pomba awa pomba otangi na makambo ba okanga yo yo yebi ba pomba mama yo yebi ba pomba bazolukisa ba pomba ba okango pomba boyaka nan boye to yaka ndeni boyaka bino ba porte parole boyaka kolo te ko généraliser biso te bon mati ba porte parole ko généraliser biso te faut porte parole responsable roba biso ba dimola ba piroger ba mosaka qui est derrière toi Nzambe na Robinho Mundibo. Mati vous avez que mikolo ba okanga ba osaba jeter ba kangi so nani et puis mikolo so fingika na fingina Désolé, ce qu'on est boyaka, bo s'adresser, mais boy ba teke ba so pe bino bo s'adresser na bango, ba za pe na pas la misala, ba pe na ba famille, ba pe ba nani. Omoni siko. Est-ce le loko comme ça la place à la tête. Si vous prenez comme ça place ni sila na zo musala. Mama yoka. Katala la caméra. Da yondo zo be santa tututo belo et puis mutayemba santa. Ta la caméra, on demine, ça la kande to ça la bende la ngaye penda loba. Na sani. Menga lelo ndina boy. Yoka na biso. Ngana na Robinho Mundibo 100 ans. 200 ans timu ko Robinho wakufa. Apoye potiki. Apo nga songa na kufili boso c'est bon. Oyo wakufa kana. Lelo to ko kufa. Mama, yoka ndo moninga matema buza na fandi awa 75 ndeko na poto. 45 noko na poto. Yoka na bisayo. 45 noko na poto. Au monde na boyeko, so Robinho Mundibo habité matema buza dans caisse na ngali soute na lingi yo soute ke oza porte parole na ngai. Na ke na poto. OK, poto na caisse ni bozwa yo. Ndeti na lobina ke poto. Est-ce que nga bina ke poto? Na lobi mambo caisse te. Caisse ni na bien, so na longe pa Robinho Mundibo caisse ni na OK, letangelanga. Caisse ni na succès. Te kotanga na ba caisse te. Kotanga na ba caisse te po bana succès te. Caisse ni onga. Ba kumba na msa mikolo te. On l'a demandé bonnetel, babi mikolo musique. Pomba ça la théâtre, la musique. Ya ça la comédie. Pomba ça la comédie, ça la musique té. Pomba ça comédien, on a musique yona. O kola na musique lo yengi ça la té, ya ça comédien. Hein? Asa comédien. Oh, yo tangi nga pomba. Pomba. Ah, pomba ni.
oyebi ke émission bato belela batango oyebi ke leba ozongisela ba droit de réponse oyebi nani ozongisela nga droit de réponse yebisa na muto olinga zongisela droit de réponse pese na oliluba mais muto olinga zongisela droit de réponse so ngozongisa droit de réponse na makambo nga na oloba mabelinga na oloba en plus na oloba mabete na oloba vérité ke Robinho Mundi bana succès koleka tous les vedettes Robinho Mundi baza star bango ba vedettes ba potana nanu. Vous comprenez? Trop de réponses autant que vous avez ni sokoloba yeba ngo Robinho alekine ka leader ce que la leader ce que la porte-parole yeba que Robinho Mundi ba lekine leader na on a succès ce que za leader yeba que Robinho lekine na succès comment beta musique ba vie maman vie ya mwana de musique micro ba bipe ba somba émission to ça la fois o lukela ngo ba vite attention ça li dévier c'est belé attention ça li vie ba somba comment on émission yo kana bisayo yo comme maman nga maman s'il vous plaît maman bon soki omoni émission oyo tosala bavie ekoki te na mbongo oza na mosomba bavie po bamona ke osala mais fo togangela yango nyonso oyo yoka na biso nyonso tozoganye na miziki fo tolobela yango yoka na biso na omoni nyonso oyo Robinho Mundi azoganye na miziki fo tolobela yango tozoganye succès tozolobela yango tozoganye kosombela bato mituka tozolobela yango tozoganye kosoma bapale tozolobela yango tozoganye kosoma mituka tozolobela yango tozoganye bato na kolekende ba voyage tozolobela yango tozoganye invitation tozolobela yango bato muso babengisa pe bato basa pe ba invitation okasi yango wana ti. Ok, comprenez que nous sommes avec Mathieu Mabouza. Mathieu Mabouza, aigle noir, le conseiller du chef. Du conseiller du chef. Conseiller du chef. Conseiller chef, mais Babé, au conseiller chef Mabé. Maman. Au conseiller chef Mabé. Siko yoka na bisayo. Omoni Robinho Mundi boaza mutu. Omoni ngane na mutu esala ka to l'équipe na ba chiki, comprendre? To l'équipe na ba chiki biso to apemena ba artiste. Motango tozo mona moerera mukeza li to telemela ka surtout ngai naza parmi batu olem suso président ngai asali moerera mukie na ndenga police to solo la ngote presse o yango te presse o yango mais bo conseiller ke pela maloba ke loko ana elo ni alobaki te mais loko ba porte parole Nathalie sio te bama na ngai Nathalie sio na moko na za la komara na conseil Nathalie sio déjà côté ba porte parole Robinho Mundi bu tango yo sala makambo na ngana za ka pembe na ye tout le temps. Vous comprenez? Nous avons permis à Robinho Mundi tout le temps. Vous comprenez? Erreur moi que au sala mana Robinho Mundi l'élection na TV. Robinho Mundi bana batamaye le pemene ozu na Paris azalo ba Ricky Sengele, ba Saint Patrick Ponce, ozu ba tolo ba Manu Matondo, la femme prodige ba travailler pour na Robinho Mundi. So erreur moi ezali ba otali sa Robinho Mundi. Parce que biso pe na ndenga kin a super erreur total sa reprise na biso, tala ezabo te. Vous comprenez? Robinho Mundi ba généraliser ba tout mambozo banga ba porter parole. A généraliser ba tout na tangelo ba porter parole o baza flatteur. On va ça flatter na ba flatter te. Vous comprenez? Biso to sala ka musala. Na obandela tout le temps abada dimola ba Mosaka ba Piroge mona mboka ba Elton Bondo. Vous comprenez? Na ebité bandeko na ngai ba porte parole. Yo kana biso s'il vous plaît. Ndambu côté président Sofer Gola pe ba porte parole ba salara côté Yorité Watanabe na ba. Mais dadi mona pa Watanabe. Côté nani so bina atanga? Côté nani? Ya nani te mama lobati? Moto ya yambo. Ntayambo ni nani? Jésus de Niance. Vous comprenez? Omoni Robinho Mundi bu tango azolo ba mamba ba porte-parole, ezati ka généraliser ba porte-parole mususu. So tali ndeti ba place mususu to tanga ba porte-parole mususu baza kuna ba uta ba place moko ba ye pona ko flatter. Ba uta ba place mususu makambe pesa te ba ye ba place mususu pona ko flatter. Eza ba marketeur wana ka ndozo ba o côté mo bozo tanga te. Ba to mususu ba ya mupanzi wana pona ko flatter. Ba flatter na bango ba sala musala yo mona musala ba sala. Bon nani? Ya comprendre? Robinho Mundi bu baninga na ba porte-parole nga Mathieu Mabouza na porte-parole ko la bino o totanga mi porte-parole. Vous comprenez? Et ça musala o photo pesa ngo valeur. Soki mutu moko sololi mabe na ninga ki porte-parole, to mutu moko solo ba mabe pona biso ba porte-parole, photo telebelango. Mais patron na Robinho Mundi bu alobi makambu oyo eza normal. Si ko réponse de tolinga ki opesa nde biso yango wana. Au moins est-ce qu'on lobby de bien. Nabi que passe pour porte-parole et belle baza ba mitema esko ekiti. Mitema yoka mitema ese kita déjà kalapo omoni batu mususu ba talaki image te, ba talaki ba vidéo te, ba talaki ba émission o Robinho Mundi ba salite. Ba bengi bango ba téléphone. Oh Robinho Mundi ba critiquer ba porte-parole. Batu mususu oh boyoka Robinho Mundi ba dénigrer ba porte-parole. Batu mususu boyoka atali na été avec information te à la loquer journaliste moi internet ça y est bandu pour la bandu ça la émission. Vous comprenez? Et ce qui s'est fort, na ce qui bango fort. Vous comprenez? Na ce qui aussi pena bato bazwa bazana moi mayele, bazana mayele, bato bana mayele.
Vous comprenez? Bato bana mayele opena ba sali pena analyse très bien. Ba tellement que te robin mundi ba tali pena parmi les tinalande dadi mola alobi ma que et ça la peut bien te ba porte-parole ba comme bébé c'est musala. Ba porte-parole baye ba porte-parole mususu baye pona ko bebisa musana biso leti muto zotanga kombo yaki awa na yebi nanga kutu yete soko lo beza porte-parole carrément moté ka yaki bebisa da musala lobi ke ya lo ba vérité atanga kombo bato est-ce que porte-parole yo folo ba mambo kesa na bino to fo yo tanga ba vérité ba kesa bato awa au moins que ça na sens te na sens wana soki leader moko lobi ke ba porte-parole bona tina te au moins que porte-parole moko zo finisa ba porte-parole tout tango yo lobi ke tango yo lobi ke o ninga zana ngana tanga ka ba kombo na tanga ba kombo o tanga ba kombo ya nini vous comprenez et ça na sens te comme mundi ba ko dénigrer ba porte-parole te vous comprenez obino mundi ba ko dénigrer ba porte-parole te apesa ka valeur na musala ba tunyon so dénigrer ba porte-parole nga matima buza na koza pembe na ete vous comprenez nga matima buza na koza pembe na ete so obino mundi ba dembe na eza po alobaki par rapport à ba porte-parole o ba za ba flatteur ba porte-parole ba za flatter ba yebani akoyaka ka sali ba stema ebele mambo ebele pona ko flatter. OK, merci. Mais photo yebango que même le on a tali sayo Stallone ma bia yebi te dika di male king PDG yebi gege mokoso yebi Cédric Abongo yebi Vivaldi Kusu ayebi depuis Bruxelles que Robin Mundi boaza artiste o azana succès na mboka oyo photo soutenir ba œuvre na ye. Vous comprenez? Moi mutuna omona Congo surtout na artiste wa Robin Mundi boaza fierté musique ya Congo libanda. Photo garder, photo kumisa ye, photo zeka bato libanda bandima succès ngo. Tala libanda ba côté Robin Mundi boazo kenda osa ba spectacle. Osomona ndi bato bazo ya kebele. Carrément ba o ba ya wana ozotangila ba komba ba pomba. Baloba ke Robin Mundi ba yemba na bango ba yemba esuka wapi. Esoyoka memata 2 personnes na ba Congo. Esoyoka memata 10 personnes na Congo central. Oh nani esoyoka memata 15 personnes na Brazza. Mais combien de fois o Robin Mundi ba memi bato? Combien de fois bato ba moni ba mboka libanda? Combien de fois oyebi ke Robin Mundi ba mema bato ba Cameroun? Oyebi ke Robin Mundi ba mema bato ba Côte d'Ivoire? Oyebi te? Oyebi maman? OK, comprenez hein. Si ya bango est-ce que bato bayebi yango? Ba succès na bango maman nanga, ba succès na bango musique o bazo sala eyebani wapi? Bato na bango pe bayebi. Ba concert na bango ba betaka. Ba mona na wapi? Biso omoni biso to laksaka image to laksaka to lobaka makama avec image. On comprend ba preuve ali. Donc omoni le ngo lo bananga trop de ton confinement, malgré fait to fa na yo boito ba checker biso, yebika na santé studio mo to commun. Mbala sima yo confinement est si là ce que to yeba na ce qu'on a terrain même pas tout ba travailler en coulisses tu éviter ba tout ba travailler en coulisses ce que to yo ka pe mingongo ngo bokumisela batu mingongo boyemba ka wapi na maison mère ba pesa bino ba chance boyemba na ba orchestre bo beta boyemba Robin Mundi ba zo chance vocale moko ce qu'on a chance vocale moko wana sombela ta mission vélo sombela mission ta moto wana pesa mo ba challenge on a yebisi bangoti basala succès te ba leader wana ba moto vélo te so sombela mission ta vélo et ça la bien ce que Robin Mundi bu azana succès azana makambu tout yango moni succès zo ko accompagner na ba bien matériel tango zo pesa baninga ba sala ba travailler pas na yango zo la succès hein na ba orchestre na ba leader wana musuku ba zo mituka ya ko defa ke vient na oleka TV pesa nga mutuka na pona leka na ngo sala pe mo base vous comprenez ce que Robin Mundi ba ce que Robin Mundi ba sombela batu ba wa bana ngo ba defa ok ça accident na mutuka batu ba mo futi so non ngo defa. OK, to peta mo lisola générique na bino bi marquant après confinement bon biso to travailler kaka ozomona ba image ti ozomona ba image biso to travailler kaka dans le travail on a biso to travailler na acier bon mona pena récite ya travail on a comprendre que dans confinement oyo o sentiment que mayele eya bakisande mayele confinement mayele nde eya sko mayele wana tant confirmer ici là tant au bande ce que ba séance studio tout le monde siko makelo ko botsa na marché et simbi pe les ana succès boyo ka so de mouton te tout royo to komata so de mouton na bi ka image ya ali botsa image so de mouton on m'a ngata to lo ba makambu to se voiler ba face te mouton na succès ko le ka ba tout na succès na minute na Congo za ko bina on a image en so de mouton so de mouton ya ali bozo image comprendre. OK, c'est bon to tchela bango image ya so de mouton botala déjà bilenga so de mouton ndenge nini kozala.
revolver. Comment va tu n'as plus longtemps la chaîne? Comment va tu n'as plus longtemps dans la chaîne? Stallone.